Parce que chaque derrière nom, il y a un esprit. Vie ya mutu ekozala bloqué na nzela kombo. Je me souviens, un jour, je prêchais dans une église en Mbujimayi, na Chiboui. Voilà, avec un monsieur, comme les Akabasela, Kombo wana. Azalaki un grand diamant, aza na mbongo ebele. Papa na boti na bana 15, na basi 15, atikala obala te. Monsieur wana pakoli, aza na mbongo, ana bozwi. Soki alingi ne mwasi malamu, babotana bango na mwasi. So ayebisi kaka mwasi na obala, ofo mwasi aboya ye. Avozwa nkombo na yo, opesa mwana, fo yeba vie ya moto opesa nkombo ya mwana, parce que chaque derrière nom, il y a un esprit. Eya na trois genres ya basouffrance eyaka na vie ya motu. Et des souffrances qui viennent derrière le nom. Donc olata nkombo ya mama na mabe, mabe lokwa mama na ye. Puis Jaïbé était le plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jaïbé en disant: «Parce que je l'ai affronté avec douleur.» Bon, un homme de Dieu okuti ye na bar, aza kose savre, alobi: «La chair est faible, mais l'esprit bien disposé.» Omoni, eza week-end, faut heure moko mpe mwa koningana, mwa kijibe, mwa kiwerana, nayoka mpe nayebi te. Heureux l'homme qui ne marche pas sans le conseil des méchants. Il y a d'autres endroits que les hommes de Dieu ne peuvent pas fréquenter. Parce que mwana Nzambe aza éducateur ya masse. Eza na baendroit oyo mwana Nzambe akokota te. Ezosepelisa, ezokoédifie na eloko te. Il y a une différence entre lisumu na mabe. En fait, Feli, mais kana ofungola biso lisumu na Péché, c'est quoi? Péché, c'est la désobéissance de la loi de Dieu. C'est ça, péché. Nakoya boye, nakoti na ndako mo, napesi bato mbote te, nasali mabe, mais nasali lisumu te. Pasteur azalaka loka papa. Bible elobi alakelama mabe, akomona bolumbu ya papa na ye. Motu nyonso ebimaka na pasteur marié, eza mabe, abongola motema. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. mmfcontent.co.uk, www.mmfcontent.co.uk. MMF, comptabilité professionnelle pour tous. Thank you so much, Mr. Etienne Momavoli Mwanamboka. Shalom, peuple de Dieu. Shalom à toutes ces personnes qui vont suivre de partout. Je suis votre humble servante, Sœur Jenny Fernandez, je réside à Londres. Je vous invite tous à notre trois samedis d'édification et de prière selon l'évangile de Matthieu 11, 28 sur ce thème. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Vous serez tous bénis. Invitez les autres. Les amis, les proches, la famille, car le Seigneur va vraiment nous faire du bien. À partir de 18h30, heure de Londres, ou 19h30, heure de Paris. Ce sera en live sur la page Sœur Jenny Fernandez Gospel Saint-Jean. Dieu est au rendez-vous. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote mbala nyonso ya Chez Biso TV, boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir. Shalom libota nyonso bana na Nzambe oyo balandaka biso na kati ya Chez Biso Télévision. Et puis topesi bino encore une fois mbote ebele. Merci parce que Nzambe oyo abateli nga na yo. Merci beaucoup. Toza na kati ya notre chaîne Chez Biso Télévision, esika wapi wapi tozwa bainformation ya malamu oyo edifiaka yo ye na ndeko aza penepene na yo. Merci encore une fois na baabonnés na biso oyo baza kos'abonner kino lelo oyo. Nzambe alola apambola bino. Napesi merci encore une fois epai ya notre président na nkombo ya Shek Mukadi, ainsi que na bosani te ma mère chérie ke nalingaka mingi na nkombo ya ma Anne Kalambai, ainsi que papa Carlos Kalambai. Nzambe alola apambola bino. No Gaël Amani, Nzambe amona bino. Lelo toza avec un homme de Dieu, un grand homme de Dieu. Toparler. Makambo eza koleka na kati ya église parce que abomination ekoti na kati ya monde ya sacerdoce. Désordre, nabi désordre. Église eza sur place bazokima te, mais église ekomi place ya bosoto. Désordre. Oyo nabengi aza kaka prophète, mpo bango nde baa na bavrai na bafaux. Nde Bible elobi, bokomona bafaux prophète, babi bafaux pasteur te. Toye na kati ya plateau, soki Jonathan Mukadi, toza na ye na kati ya collaboration, afungoli oyo eza notre plateau, tomona nani toyambi. Ok, merci beaucoup, l'homme de Dieu. Eboni? Bonjour, papa Eric. Boni santé? Na Nzambe azobatela biso, na ngolo ya Nzambe toza malamu. Yango Nzambe boza malamu. Mais oui, faut ozala malamu parce que bino boza bato mabe malamu, boboma église yango, faut ozala malamu. Wana yo moto olobi yango. Merci beaucoup. Je crois bomoni toza nani, le prophète Feli. Je l'aime beaucoup en tout cas tellement makasi. L'autre sola na ye de long et à large comment l'abomination ekoti na kati ya monde ecclésiastique, précisément na kati penza na lieu saint. Tokomona ba pasteur ebele lelo nazali quelque part na moi pasteur moko azosala bosoto na lieu saint. Nayebi te papa a prophète mpe esi bolembisi biso na mboka oyo, tolembi po eza nini? Bosoto na lieu saint, na comprendre te. Aosala bosoto na lieu saint. Oui. Nayebi te bosoto yango eza nini, lieu saint yango omonaka osalela nini. Donc na comprendre question te, prophète azosala bosoto na lieu saint. Prophète azwi mwasi ya bato ya libala, bamemani mosika te, abikaka na kati église mpo aza na mbongo afuta hotel te. Abi hotel na eza, nazwi hotel wana, yango amemi yango. Mokolo moko Yesu ayebisi badisciple, abi botika ivre na blé ekola esika moko. Mokolo elanga koya, akoyeba wapi ivre, wapi blé. Qui suis-je ngai na juge basala Nzambe? Donc ngai wana nayebi te. Bon, parce que namona te pasteur azosala bosoto na lieu saint. Lokola nanu namona te, seke naza permis te ya kojuge makambo oyo namona te. Wana euti na monoko na yo. Ngai namona yango nanu te, mpe na miso na wana namona te. Yango na natuna taki un prophète, quand babiloko wana ezosalama, ou soit toyoki lisolo, nayebi te par rapport na yo okoyeba kodigérer yango ndenge nini? Non, ça montre que le temps, nous sommes au temps de la fin. Ça montre que arrivée de Christ, Yesu azoya. Bible elobi mingi bakoya na nkombo na ngai, bakomema nkombo na Yesu, me bakozala ya Yesu te. Donc eza biloko ezolakisa bana Nzambe ke Yesu alingi azonga, parce que tolobaka ke bayebaka nzete nyonso na mbuma na yango. So omoni pasteur azosala biloko ya bongo, seke na kati na ye semence ya Nzambe eza te, aza na semence ya bonzambe te. Parce que semence ya Satana, tokomona makambo mabe, tokomona ekobo, tokomona escroquerie. Mais moto aza na semence ya Nzambe, avant asala biloko ya bongo, aobanga nanu bato te, aobanga nanu Nzambe oyo abenga ye. Donc si tu vois quelqu'un qui fait comme ça, c'est que aza ya Nzambe te, aza ya Nzambe te. Merci beaucoup. Deuxième question. Lelo bino bahomme de Dieu, na babureau na bino bomi bosala babêtise ebele, surtout na babureau. Na babureau bazemi ezokota, babureau basi ya bato bozozwa bakoka na babureau. Bureau wana ekola mabe ebele. Bureau, likambo ya bureau, bureau ya mosala na Nzambe ya na mousse, bureau ya mosala na Nzambe eza ya na bapréservatif, bureau ya mosala na bureau, likambo ya bureau. Non, Nzambe apambolo ndeko Eric. Bureau eza mabe te, kozala na mousse na bureau eza mabe te. Kozala na mousse na bureau te, parce que nga mpe na bureau na nga naza na mousse. Mousse eza lieu ya kopema, parce que tosalaka mosala mingi. Ça arrive le moment tu reçois les gens, bana ntongo ti pourquoi okopema, parce que kolala na kiti kiki ekosala mpasi. Kozala na mousse na bureau eza mabe te. Sikoyo mosala nini ozosalela mousse wana? Yango nde eza mabe. Yango nde. C'est la même chose eza ke nakozala na Bible, moto mosusu asalela Bible na ndenge ya mabe, moto mosusu asalela Bible na ndenge ya malamu. Nazoteya bana Nzambe nyonso bazolanda nga. Je suis contre basali ya Nzambe nyonso oyo abimaka na bana ya Nzambe na kati ya bureau. Eza lisumu, abongola motema, parce que le salaire du péché, c'est la mort. Salaire ya lisumu eza liwa. Quand tu vois un homme de Dieu, mwana Nzambe nyonso ozolanda nga, omoni na église ozosambela, pasteur na yo azozwa yo po abima no na kati ya bureau, eza mabe. Kaka mabe te, eza mpe lisumu, parce que toza différence entre lisumu na mabe. Eza mabe, eza mpe lisumu, c'est ça. Biloko mibale ya terrible. Eza mabe, eza mpe lisumu. To bazwi na kati ya bureau. Eza mabe. En fait, Feli, nani nemeka na oyo expliquer nga yo bureau eza ndenge nini? Batongi yango ndenge na babrique? Batongi na babrique. Na brique. Batongi na babrique, après totie bapapier peint, totie climatiseur, totie mesa na kiti. Na mbeto. Na mousse. Na mousse wana tolinga yango, totie yango ya kolala. Merci beaucoup, merci vraiment. Bana Nzambe ebele esika bozali. Totiela bino image ya bureau nanga, botala. Ah oui. Te, totia te, ngai mona okita wana na caméra. Otala yango, omona ndenge bureau. Ntango oyambaka bato, porte eza kofungwama, secrétaire, to okangaka porte? Donc porte ezalaka ya kokanga mpona climatiseur, mpona malili. Tokangaka porte mpona clim, malili. Bozalaka yo na motu, bosola na ye? Tozalaka biso mibale na ye, tosolola. Kaka mibale na ye. Ese mpe arrive mpena boye, mwa mwasi moko boye akoti boye, mwa oningani mpe, et puis adéplace mpe na kiti ozalaki wana, bandi mpe koya lokola comme si. Aomeka te, esalama te. Nani ekomela yo te? Nani ekomelanga te. Nasambelaka mpe Nzambe ekoma te. Je suis pas spécial ndenge oyo bateke naleki bato mosusu. Ekomelanga te, mpe nasambelaka Nzambe ekoma te. Ekomelanga te, mpe nasambelaka Nzambe ekoma te. Ok, mais kape kodéfinir d'abord c'est quoi l'abomination? Donc l'abomination, c'est eza donc ntango moto azosala makambo oyo ezobetisa bato libaku, ou bien ntango moto azosala makambo oyo ezomema bato na kati ya libunga, c'est ça l'abomination. Ebetisa mabaku na ndenge nini? Ebetisa mabaku, l'abomination neti kambo oyo toloba, omona pasteur na kati ya bureau azwi sœur, abimi na ye, bato baye okanga ye, epanzani, c'est ça l'abomination, c'est ça l'abomination. Mpe na kati ya libunga? Donc c'est ça l'abomination ya makambo ezomema bato na kati ya libunga. Donc ntango eloko ya bongo esalami, mwana Nzambe moko abi te, ngai nazalaki bien na bando ondima, lokola eloko ya boye esalami, alongwe libanda, akoti na kati ya libunga. Parce que bapasteur toza baéducateur ya masse. Nous les pasteurs sommes des éducateurs de masse. Toza na bato oyo neti babiso oyo na bato mosusu akutika na mabe e mosusu vine mbo atikala osambela biso te. C'est-à-dire à regretter. À regretter, parce que naza Nzambe mpo na ye, mpo nga nazalaka Nzambe. Donc naza Nzambe mpo na ye. Donc soki akuti nga na kati ya mabe e mosusu vine mo osambela biso te, parce que nazwi ye mosusu ndumba, nayambisi ye Yesu, na change ye, abali na maboko na nga, aboti na maboko na nga. Donc soki akuti nga na kati ya nasali eloko moko epesi abomination, c'est que vine mobimba ekoti na kati ya libunga. Yango tosambelaka chaque jour Nzambe asunga biso toza bacanal ya abomination te, parce que Bible elobi eza malamu abomination eya, mais mabe na moto akomema abomination. Natuna question moko asiko. Ntango oloba question mo ozomata ngai, océlébraka mpe nini, Noël? Te, na feta Noël te, mais nalingaka Noël. Olingaka Noël. Ezali na pasteur moko azobina nzembo na bango akisaka ata na Noël, abina, océlébrer Noël. Asalaki mabe to asali malamu? Foyeba nzembo na bango akisaka ta, Noël eza fête, mais Noël eza fête, mais Noël eza naissance ya Jésus te. Mais sikoyo nasepela na bandeko ya catholique, Nzambe apambola bino, parce que basalela biso Noël. Soki basali Saint Valentin, tofete fete ya baamoureux. So basali le 8 mars, bato baofete fete olata maputa. Mais tocrée pas te eloko, toza tofete mpe quand même fete ya Yesu. Eza reconnaissance, eza mabe te koreconnaître ke Yesu moko abotama. Pourquoi bato bakosalaka le 8 mars, basali Saint Valentin, basali bonne année, basali, mais mponi basali biso ata jour moko te tokanisaka ata Yesu, ke Yesu abotamaka? Mais le 25. Mais eza mabe te, je ne crois pas ça. Yesu abotama le 25 te. Mais idée wana bazwa eza malamu. Ah, eza malamu. Bon, un homme de Dieu okuti ye na bar, aza kose savourer, alobi: "La chair est faible, mais l'esprit est bien disposé." Omoni eza week-end, faut aire moko mpe mwa koningana, mwa kijibe, mwa kiwerana, nayoka mpe nayebi te. Par rapport à ça, ça peut aussi Un homme de Dieu, okuti na bar. Na kati ya bar azoyemba mpena banzembo bajibe, banzembo bafali, banzembo nini. Donc okuyo okuti ye mena na kati ya boîte de nuit, mpo mikolo oyo oyo de ebele bakóma kokota na kati ya boîte de nuit, azwi casquette point, mais azobeta kaka Philippe na ndenge akuzu. Philippe ndeni? Ayemba nzembo ya Philippe. Nzembo ya Philippe? Afiniko. Afiniko, ah. Bon, Bible elobi: "Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants." Alléluia. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants. Il y a d'autres endroits que les hommes de Dieu ne peuvent pas fréquenter. Je ne parle pas des hommes de Dieu. Bana ya Nzambe. Bana ya Nzambe. Donc en général. Et, non, par exemple, et comme il a mutu na vie. Ovandi place moko boye, besobi ah na yo mpe frère ovandi ah. Mais moto ayebi so avandi wana, ye avandi. Mais ntango yo ovandi na yo mpe frère, c'est que même s'il y a le païen, bayebi qu'il y a des endroits que biso bana Nzambe tokokota te, parce que mwana Nzambe aza éducateur ya masse. Eza na baendroit oyo mwana Nzambe akokota te, ezosepelisa, ezokoédifie na eloko te, ezocontribue na eloko te na vie na ye. Trouver un chrétien, nayebela kaka basala Nzambe te, parce que moto akombolaka mpo aza mosala Nzambe. Il y a des endroits oyo mwana ya Nzambe, parce que toza na bana ya Nzambe na bato ya Nzambe. Parce que moto nyonso alaka mwana Nzambe te. Donc il y a des endroits oyo mwana Nzambe akokokota te, akokozalaka wana te, eza mabe. Na mwa boîte de nuit eza mabe? Eza mabe. Na mwa weekend boye aleka mpe mwa? Eza mabe koleka mopepe ezalaka na boîte de nuit, toleka mpe lipepe na balabala, eza mabe. Un homme de Dieu moko akomi porte-parole ya mise moko profonde, c'est vrai, eza malamu to eza mabe? Azotombola ye, aleki, aleki, aleki. Te, wana azangi makambo ya osala. Olobi? Azangi makambo ya osala. Nayebi moto yango te. Mais quand tu vois un homme de Dieu qui passe pour parler d'un païen, c'est que aza na libunga. Nous, nous sommes là pour faire la publicité de Jésus-Christ. Mosala Nzambe asalaka publicité ya Yesu mpo biso susu na biso ezalaka lifelo ekonda loleya monene. Un chrétien, un enfant de Dieu, un homme de Dieu, tu ne peux pas passer à la télé olobela mopagano. Or mopagano na biso toza na mposa bongola motema, parce que yo ntango ozo ozokumisa makambo azosala, seke na aza homme de Dieu te. Luka komba obenga ye. Pour moi aza mosala Nzambe te. Mosala Nzambe te. Aza mosala. Avec une grande église. Avant l'église, moto osala église aza mosala Nzambe te. Il y a des féticheurs bana baéglise, les aventuriers baza na baéglise. Avant l'église, esene moto ya mosala Nzambe te. Baéglise ebele eza ya Nzambe te. Tu peux avoir l'église, mais tu n'es pas un serviteur de Dieu. Oteyaka mpe moto ya mosala Nzambe te. Avant l'église, elingi batike moto ya mosala Nzambe. Yango moni bana Nzambe ebele baza na baignorance. Il y a beaucoup de pasteurs aza na baéglise, baza mosala ya Nzambe te, aza commerçant. Anniversaire ya frère moko boye, ya frère moko abe Dachou, a souhaité joyeux anniversaire à l'équipe. Non, souhaiter quelqu'un joyeux anniversaire, ce n'est pas péché. Ko souhaiter joyeux anniversaire dans ma bête. Moi aussi, j'ai des amis qui sont des païens, on a quoi souhaiter joyeux anniversaire. Mais faire la publicité d'un musicien païen, là, c'est un péché, parce que ndeko otangi komona aza musicien te. Kosouhaiter joyeux anniversaire eza mabe te, mais koleka na TV olobela moto aza mopagano, un homme de Dieu, tu ne peux pas faire ça. Okosala yango te. Okosala yango te. Quelque soit okosala yango te. Mabe eza lisumu te, mais eza mabe. Il y a une différence entre lisumu na mabe. En fait, Feli, mais quand on la lisumu. Péché, c'est quoi? Péché, c'est la désobéissance de la loi de Dieu. C'est ça, péché. Mais quand il adore la personne là, tant que vous adorer, vous la définition lisumu na mabe. Péché, c'est la désobéissance de la loi de Dieu. Mais mabe eza nini? Nakotema na balabala na osuba, eza lisumu te, eza mabe. Donc mabe eza eloko ekobetisa bato mabaku, ekoselisa bato te. Mais péché, quand tu désobéis à la loi de Dieu, c'est un péché. Mais mabe eza ntango obetisa bato mosusu mabaku. Donc nakoya boye, nakoti na ndako mo, napesi bato mbote te, nasali mabe, mais nasali lisumu te. Donc c'est ça, nasali lisumu te, mais nasali mabe. Mabe na lisumu, c'est des choses différentes. Ko lisumu nde ememaka mutu na mabe, mabe mpe ekomema moto na lisumu. Mais na mabe mosusu nakosala, mais mpa na Nzambe eza nango lisumu te. Merci beaucoup. Donc, vous comprenez que tozali na l'homme de Dieu, le prophète Feli, que Dieu vous bénisse beaucoup. Tokoti directement à deuxième phase pendant quelques minutes. Influence ni ezalaka na bakombo ya bato. Les noms. Chaque derrière nom, il y a un esprit. Chaque derrière nom, il y a un esprit. Le nom, c'est l'identité d'une personne. Kombo eza identité ya mutu. Ya omoni en Israël bando pesa mutu kombo pamba pamba te. Parce que chaque derrière nom, il y a un esprit. Vie ya mutu ekozala bloqué na nzela ya kombo. Pe vie ya mutu ekokobeba na nzela ya kombo. So tangi na Bible na 2 Chroniques chapitre 4 verset 9. La Bible parle d'un monsieur qui s'appelait Jaïbé. Bible dit Jaïbé était le plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jaïbé en disant parce que je l'ai affronté avec douleur. Donc sa mère lui donnait le nom. Alors Pierre kombo wana ne sengote. Par rapport à circonstance. Par rapport à makambo akute na na vie. Oh Jaïbé qui signifie le fils de douleur. Moi non amemi pasi. Donc kombo wana influencé vie na ye. Eya na bato ebele, bavie na bango ekoki kobeba na nzela bakombo. Vie ekangami na nzela kombo, vie ekomi bloqué na nzela kombo. Le nom peut te bénir, le nom aussi peut te maudire. Bible dit, sa mère lui donna le nom de Jaébé en disant, parce que je l'ai affronté avec douleur. Donc frère yango Jaébé ye okola. Soit ke kopi na baninga ya baninga esimba esimbaka te. Akosala demande d'emploi, baninga bazwi bango mayeba ozwa ye te. Donc abandi koluka esimba te parce que charge ya kombo bamemaki ye ebloqué vie na ye. Ntango akoti na prise de conscience et Jaébé a compris, si je souffre, c'est par rapport à mon nom. Yabi olobi Jaébé bandi osambela: Seigneur, si tu me bénis, si tu éteindre mes limites. Il y a beaucoup des enfants de Dieu. Ba vie na bango ezala lié na nzela bakombo. Je me souviens un jour, je prêchais dans une église en Mbujimayi, na Chiboui, dans campagne moko kuna. Je parlais avec un monsieur, comme les Kabasela. Kabasela. Kabasela, c'est un tshiluba qui signifie mutu abalaka te. Mutu oyo apesa ye kombo wana azalaki un grand diamantaire, aza na mbongo ebele. Papa na boti na bana na basi 15, atikala kobala te. Monsieur wana pakoli aza na mbongo, aa na bozwi. Soki alingi ne mwasi malamu, babotana bango na mwasi. So ayebisi kaka mwasi na obala, ofo mwasi aboya ye. Donc kombo amemi influencer vie na ye. Le nom peut changer la vie d'une personne et le nom peut bloquer la vie d'une personne. Il y avait un homme dans la Bible, dans la Genèse, comme Naban. Azalaki na mwasi ne Abigail. Naban, David asala ye bolamu moko na vie. Ekomi na tour moko, David aozela reconnaissance epa Naban. Ntango David ake epa Naban, Naban aboyi kosunga David. David asiliki, akei. Abigail, mwasi ya Naban, azolanda David. Abi David ne suit pas Naban. Naban est comme son nom. Or le nom de Naban qui signifie l'ingratitude. Voilà. Abi, David ne suit pas Naban. Naban est comme, hein, son nom. Donc kombo ekoki affecter vie ya moto na caractère. Ese déjà ekomela oyo na vie, opesi mwana moko kombo ata ya membre ya famille te, mais baba mwana asalaka mambo lokola ndoi na ye, mwana azalaka lokola ndoi na ye. Oh, mais ndenge nini mwana kolanda ndoi na oyo? Ndoi na bango azala ata membre ya famille te, mais ntango azolata kombo ya mutu, identité ya mutu, et chaque derrière nom il y a un esprit. Yango omoni, il y avait un homme de la Bible qui s'appelait Jacob. Jacob, kombo ya Jacob eza kombo moyibi, qui signifie un voleur. Ntango Jacob akute na ange, akangi ange, abi na otiko te, ti opambolanga. Ange abeti, abi na otiko te. Mais quel genre de ange, avant de bénir quelqu'un, va savoir son nom? Papa apambolanga Jacob, fa tono okomone atuni okangi nga mpe mingi, quel est ton nom? Abi je m'appelle Jacob. Abi te, à partir d'aujourd'hui, on t'appellera plus Jacob, on t'appellera Israël. Donc pour papa ange apambola ye, il devait d'abord changer le nom. Alongoli ye nanu Jacob, akomisi ye nanu Israël. Na nsima azwi lipamboli. Jacob batikala opambola ye te, bachange ye kaka kombo. Eza na passage moko te na Bible, l'ange a béni Jacob. Il a dit que non, à partir d'aujourd'hui, on t'appellera plus Jacob, on t'appellera Israël. Esili, akei. Donc ntango aolongola na kombo ya Jacob, aokoma Israël, influence sa vie echangé. Kombo echangeaka vie ya mutu, kombo mpe epambolaka mutu. Zakaria bandaki kobota te, ye na Elizabeth. Nzambe apesi kombo ya mwana bakobota. Elizabeth akomi baba. Ntango Elizabeth akomi ba, non, Zakaria akomi baba. Ntango Zakaria akomi baba, Elizabeth aki aboti. Bandeko ya Zakari bazoya, babi cet enfant, il portera le nom de son père. De Zakari. Wana Zakari baba, lokola aza baba, moya apesa kombo eza te. Mais bandeko ya Zakari baye, babi cet enfant, il portera le nom de son père. Moi ça dit non, cet enfant ne portera pas le nom de son père, cet enfant, on lui appellera Jean. Donc comment bakoboya mwana nata kombo ya papa na ye? Oh. Zakari baba azwi clé, abandi opesa. Ntango akomi kaka Jean, monoko efungwami. Donc Nzambe aboya ke Jean alata kombo ya Zakari, seke Zakari azali na bitumba. Quelques questions, je crois. Bandeko balanda biso, tolingi mpe tolanda mambo très bien. Bato baza na précipitation ya kopesaka bandoi bakombo. Nga bana na nga baza na bandoi te. Napesa bana na nga bakombo te. Nga bana na nga nyonso bamemaka kombo na nga. Te, nalingi juste toyede bato. Bato, avant opesa mwana kombo, il faut tala vie ya moto ngo mpe mwana kombo. C'est très important. Avant ozwa kombo na yo opesa mwana, il faut yeba vie ya moto opesa kombo ya mwana, parce que chaque derrière nom il y a un esprit. Na nsima ya nkombo, molimo eza. Nkombo eza identité ya motu. Yango Bible elobi na likolo mpe na se mpe na se na mabele, eza na nkombo mosusu te, c'est le nom de Jésus. Le nom peut bloquer la vie et le nom peut influencer. Moto akolata nkombo ya mama na mabe, mabe eloko ya mama na ye, parce que dans la vie eya na trois genres ya basouffrance eyaka na vie ya motu. Et des souffrances qui viennent derrière le nom. Il y a des souffrances qui viennent derrière nos parents. Il y a des souffrances eyaka na mutu ye moko, aza base ya souffrance na ye. Yango mena Lamentation chapitre 7 abi: nos pères ont péché, ils ne sont plus, mais nous subissons leur iniquité. Donc vie ya moto ekozala lié na nzela ya kombo, ekozala lié mpe na nzela ya baboti, ekozala mpe lié na nzela ya motu ye moko. Yango moni Kongo, bato bazotambola mingi, monde entier. Dans la vie, soki olingi ozwa vraie délivrance, obima na kati ya kotambola tambola, il faut ozwa prise de conscience, oyebake bitumba na ngai ewutaka wapi. Le jour que tu vas découvrir source ya bitumba na yo, Nzambe akosala biso ngolu. Merci beaucoup. Je crois c'était chaud. Chaud, mais c'est une très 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 belle émission. Partagez yango. Yo oyelamba kopesa babana bakombo. Oyebi moto ya vie wana te. Mpe surtout système ekoki komama mingi keren. Kombo ya série Mama Ji, moninga série moko ya série, ozwi kombo longo ti opesi mwana kombo ya série. Ofi wana ozwi mwana, opesi mwana kombo ya série oyo napesi ana mwana kombo ya Ana, mpo Ana azali na Bible, mais Ana azalaki stérile. Il y a des noms qui peuvent bloquer ta vie. Eza bakombo ekokanga vie ya mutu, kombo ezosimba te. Papa, mpo ani mwana azobela, mwana obela vie na kombo mwana opesa mwana wana, kombo ekopambola mutu, kombo ekochange vie ya mutu. Opesi mwana kombo David, misani kolingalinga basi ya bato, bilinga alinga mwana mwasi te. Ok, merci beaucoup. Je crois tout presque ya suka ya notre émission na biso. En tout cas, ça nous a, en tout cas aidé biso, l'homme de Dieu aidé biso papa mamozuli kana kati église. Cher pasteur, wana eza maloba na suka ngai te. Nango pesa conseil. Na bao ba mi bosoto na kata mambo église, abomination et puis na makambo oyo ya ba non. Conseil, nalingo tala caméra. Nzambe apambola bino. Mutu nyonso amemi bosoto. Bible elobi Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Bandeko na nga basali ya Nzambe, Jésus revient bientôt. Yesu azoya. Tobosanaka te koyebisa bana Nzambe ke Yesu akoya. Ekokomelo na pongi, ekokomelo ozotambola, Yesu aye, tokufi. Prépare motema na yo. Église ezalaka ya Nzambe. Église ya place basalaka baje te, église ya place basalaka kopi te, église ya place basalaka bosoto te. Église eza salle d'attente oyo epreparaka bato na royaume. Tala église na yo bien. Église na yo eza salle d'attente ou to église na yo eza salle ya bosoto? Donc la deuxième des choses, yango oyeba signification ya kombo, parce que dans le nom ya su tozwa ntango oloba basignification ya bakombo. Oui, tout à fait. Parce que faut bape signification ya kombo na yo, kombo na ezolinga oloba nini. Soki oza na bitumba, oza na bacomplication, benga biso tosambela. Benga biso tosambela +243 89 57 86 252, +243 89 57 86 252. Wana okozwa ngai moko, le prophète Feli Ngudia. Tokosambela mpo na bino mpe influence nyonso ya kombo oyo ekanga yo, Nzambe akokangola yo. Toza prophète kaka ya internet te, toza prophète kaka ya internet te, parce qu'il y a des gens qui vivent, aza na église te, aza kaka prophète ya internet, ayebi mpasi ya bandimi. Prophète Adam. Donc ye nde aza lokola déclarant debout, azalaka na bureau te. Donc nde aza bongo lokola azaka aye aza na église te, parce que mutu abota te ayebaka mpasi ya bana te. Moto abota te bapasteur yango moni, pasteur wana olandaka na internet wana, lingo baza na yango moni, azalaka na église te, yango azalaka avasambela mpo na yo. Donc ya makasi osala orphelinat. Orphelinat mpe ezalaka te kaka ya bato. Wa makasi osala orphelinat, wa makasi osala église te. Yango moni azalaka bongo, ye azalaka mama Nzambe alakisi nga mbongo, mama Nzambe alakisi nga mbongo, asengaka mbongo mingi mpo ayebi mpasi ya bandimi te. Mokolo akoyeba mpasi ya bandimi nde soki apesi yo adresse oyo naa na église na avenue Kingani, ntina ndeko nono na Kinshasa ya kovérifier église wana eza to eza te. Biso église sofani na commune ya Ngirungir, na avenue Musamba numéro 26. Je suis 20 ans depuis que je suis pasteur. Toyebi mpasi ya mosala oyo, tolingaka mosala oyo. Soza na baproblème ezosimba te, na posa ya mbongo na yo te, na posa ya kondima na yo. Benga biso tosambela, Nzambe aopambola biso. Merci beaucoup. Question moko ya suka. Bana basi oyo bazobima mingi na bapasteur, bapasteur marié, j'ai bien dit. Bana mibali bazobima na baprophétesse, baprophétesse marié, conséquence na bango ezali? Pasteur aza lokola papa. Pasteur azalaka lokola papa. Bible elobi alakelama mabe akomona bolumbu ya papa na ye. Pasteur azalaka lokola papa. Il y a des gens ya kobima maintenant. Bona phrase bien: motu nyonso abimaka na pasteur marié, eza mabe, abongola motema. Soki ozobima na kobima, soki ozovivre na pasteur na yo, ozovivre na pasteur wana, eza lisumu te. À la longue boko obalana. Mais ntango yo oza nobimaka na basala ya Nzambe, obima na pasteur kingana ya, eza bilakeli mabe, bazotikela bilakeli mabe. Botutu. Botutu, bongola motema. Moto nyonso abimaka na bapasteur aokeli felo. Bo baclaveriste oyo babima na bama prophétesse. Moto nyonso abimaka na basala, kotala ngai na miso ya mawa te. Na Soki obimaka na bainterprète basala te. Nzambe, eza mabe, bongola motema. Surtout Eza lisumu. bainterprète. Kobima na mosala Nzambe na basecrétaire. Eza mabe, bongola motema. Pasteur azalaka papa, bamonaka motakala ya papa te. Na bato oyo bimaka na bapapa, baza na baage ya baboti na yo, eza bilakeli mabe. Papa moko ya 50, oza na 20, obimaka na papa. Bien bapapa wana wana. Eza bilakeli mabe. Yango omoni bato ya bongo bokotikala ya kobala te. Onga alinga bajeune te, ka bapapa. Okotikala kobala te. Pasteur wana aza na alliance na monene na liboko, aza na mwasi na ye, yo Abeta omelelaka yango kara. Bible, obimaka na ye, bongola motema, eza mabe. Oyebi, mokolo moko na Angola, pasteur mo aza marié, pasteur wana aza marié, modératrice na ye abimaka na ye na ma pasteur. Mokolo baobima na ye, or que pasteur asili koteya, secrétaire abimaka na ye, amemi micro na kati, or que bakanga ye micro te. Soto bakomi akanga na bureau wana, nzoka ezoyokana, yo mpe pusana nano boye. Wana eza frappe ya Nzambe. Boni boye ko? Nzambe abeti ye, Nzambe abetaka koleka Satana. Vraiment. Pasteur nyonso obimaka na bandimi no église, yebake Nzambe abetaka koleka Satana. Toi, tu n'es pas un berger qui mange ses propres brebis te. Berger aliaka babrebis te. Donc bongola motema. Merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka notre émission. Merci beaucoup. Je crois que moment ebele ya kosola na prophète Feli, vraiment eza ebele. Lelo tongaki ya briefing, vraiment, vraiment, vraiment toza béni. Ça, c'est la connaissance. Kobaka te Dieu namoni pasa libumu na ye boye na boye na bapasa mosusu oyo oyokana na mpasi obima na pasteur na yo, semence wana yango ekota eboma yo. Je te dis, Jésus-Christ revient bientôt. Toko presque na suka ya notre émission na biso. Nzambe alola apambola yo. Ndeko nyonso alandi pene émission, commentaire comment, benga prophète Feli wana. Problème, obima mpe na pasteur, kilo obimaka bimaka bimaka na ye wana, 4 bana, bana nyonso ya bapasteur, eza ya apôtre. Obota 5 bana na évangéliste, apôtre, docteur, nani kwata, bishop, nani soki nani. Benga prophète Feli, basambelo Nzambe. Bana prochaine. mmfcontent.co.uk, www.mmfcontent.co.uk. MMF, comptabilité professionnelle pour tous. Thank you so much, Mr. Etienne Momavoli Mwanamboka. Shalom, peuple de Dieu. Shalom à toutes ces personnes qui vont nous suivre de partout. Je suis votre humble servante, Sœur Jenny Fernandez, je réside à Londres. Je vous invite tous à notre 3 samedis d'édification et de prière selon l'évangile de Matthieu 11, 28 sur ce thème. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Vous serez tous bénis. Invitez les autres. Les amis, les proches, la famille, car le Seigneur va vraiment nous faire du bien. À partir de 18h30, heure de Londres, ou 19h30, heure de Paris. Ce sera en live sur la page Sœur Jenny Fernandez Gospel Saint-Jean. Dieu est au rendez-vous. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokotala émission de partout, napesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chez Biso TV, boye malamu na émission na bino Réponse à nos questions, ya ndeko na bino. Napesi moyini na nga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini na nga bonsoir.